Munakumbase ye mwana ye mwana bela mukumbase mwana mwana belela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso ya mokolo ya lelo ya mbotama. Eza likambo ya esengo meme kutu na bafamille ezalaka ete mwana abotami, famille mobimba ekomi na esengo. Surtout etali que Nzambe abotami kati na biso, sengo ya koleka, pamba te tozwi oyo aye kobikisa biso. Tolandi mateya ya mama teye biso kitoko, tobomba mpe tosalela yango. Biso bato solo, Nzambe akaniselaka biso ntango nyonso. Koya ya Tata Molimo Santu na 1887 le 12 septembre, mokili bayebaki ete na Afrique likambo eye kuna. Bato ya mayele basali tour, balandi, bayaki komona wapi awa na Nkamba. Bango bamoni ke likambo ekomi na Nkamba, bango mpe baye kotonga na Gombe Lutete, baye kotonga mpe na Gombe Matadi, elembo mpona koyeba eske likambo yango eza ya solo. Bango moko mpe bamonaki ete eza ya solo. Wana mosala nano ebandi te. Na 1910 bato mayele balobi etoile oyo ememaka bokonzi, ememaka richesse, ekomi na Afrique. Balandi etoile wana. Ye moko Tata Simon Kimbangu alobi na 1918 nakobotama lisusu. Kasi avant tokoma na 1918, na 1914 na date ya lelo, Papa Kulutu abotami. Elembo makasi nini? Guerre mondiale, etumba mpe ebandi. Na 1916, mbotama ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana na kati na guerre. Emonana ete oyo likambo ekomi na Afrique na mokili eza ya ndenge mosusu. Na 1918, kobotama ya Papa Mfuma Longo, bitumba ye kosila. Fete bisika nyonso na mokili mobimba, fete ezalaki, bitumba esili, Nzambe alongi. Kasi nini elandaki? Satana asepelaki te. Babwaki maladi awa na Afrike ya makasi oyo bato bazalaki kokufa, kufaki mingi. Lakisi ete mwana wana oyo abotami il faut akufa. Me Nzambe azali makasi. Eloko moko esalamaki ezalaki te, ezala na Papa Kulutu, ezala na Papa Mfuma Mbanza, ezala na Papa Mfuma Longo. Tala kaka na kala, na tango ya Nkolo Yesu abotami, mokonzi asepelaki te. Alobi na bato ya mayele, bokende kotala, ngai mpe nakoya kotala ye. Eske ezalaki na motema malamu? Ezalaki na motema malamu te. Ange alobi, mama, tata, kamata mwana, kimisa ye na Egypte, mpo mokonzi akomi na kanda ya mabe. Kino Nkolo Yesu bakimisaki ye na Egypte. Tala na ntango koya na bapapa, bamaladi oyo babwakaki, bamoni ke Bakozala lisusu te, bakufi. Me Nzambe azali Nzambe, bakufaki te. Yango wana ntango wana soki ye na Nkamba, mobeko ezalaki manga kolia te, mpo ntango wana ezalaki biloko nyonso babebisaki yango. Alors Nzambe aye kati na biso, tosa tomoni pardon misala oyo bapapa basali, batata bateyi na discours tolandi ndenge papa Kimbangu alobaki na papa mwana na ye papa Kulutu ke yo okosala na leta, asalaki mpe na leta. Me ntango nyonso mpe fake na Belgique oyo bango bayokanaki mpo na bokonzi na biso eya na Afrike, babundi etumba wana eye na Afrike. Misala mingi batata basali e biso toza kolanda mateyi na bango, ndenge papa Mfuma Longo alobaki ete Mateyo tozali kopesa bino maloba wana, bobomba mpe bosalela yango. Oyo tolobaka mokolo wana, oyo tolobaki lobi, oyo tolobi lelo, oyo toza koloba mikolo na mokolo, bobomba, bosimba, bosalela yango. Awa boye toye banani bazali kobomba maloba ya batata na biso? Pamba te yango moto kopesa biso bomoi ya seko ya libela. Likambo mosusu ezali te. Lelo soki obosani Nkamba, obosani batata misato wana, obosani mpe ye moko papa Kimbangu to bamama Mwilu. Kobosana Nkamba te, pamba te oyo mboka ebotami papa Kimbangu, oyo mbote mboka pardon ebotami papa Kulutu, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangienda Kuntima. Okolukela bango mboka mosusu te. Eyo soki obosani Nkamba, oza moto ya kobunga. Mpo balobi tolanda bango. Ndakisa, Nkolo Yesu ntango ayaki na mokili, alandaki bato oyo toyokaki bamosusu ye moko moto abengaka bango. Toloba ake kotala bato oyo baza kopeshe na bango. Kati na bato wana Petelo azalaki, Pierre. Ntango mosusu bakozwa, ntango mosusu bakozwa te. Me soki Nkolo Yesu alobi liloba, mokolo wana ifo bazwa mingi. Alors alobi na Petelo, landa ngai. Petelo ntango ayoki likambo wana, ah, esali ye mpasi. Ngai moto naza na famille, naza na mwasi, naza na bana, nalanda yo, bakolia nini? Nkolo wana aboyi na ye. Ntango nyonso Nkolo Yesu akoloba na ye, asali neti kondima, akosala eh, ye soki nalandi tata oyo, famille na ngai ebebi, bakolia nini? Ozala pasi na famille na ngai, po oyo nasalaka yango nde nabokolaka bana na ngai na famille. Me Nkolo Yesu mpe alembi te, ye alobi Petelo, nalobi landa ngai, tika kopeshe bambisi, tokende kopeshe bato. Kino Petelo motema elembi, alandi Nkolo. E biso toza kolanda nani? Nkolo. Tika kopeshe bambisi, tolanda Nkolo liloba. Yango wana tozali na kati na Nkolo, na kati na misala na ye. Totiki nyonso, tolandi bango mpo na kobikisa molimo. Tozala bateyi monene, ndenge papa Mfuma Longo aza koloba ete ntango ekoki, eza likambo na biso. Tosimba yango makasi. Tobwaka yango te. Toteya mokili mobimba. Butu moi toza kolala te. Nkamba alobi nini? Nkamba misala nini ezali kuna? Wana nde malamu penza. Mpo nga nalobi Tata Kimbangu oyo ezali mboka na ye. Ba papa ezali mboka na bango. Totonga mboka oyo mpo mokili mobimba bakoya awa. Nayebi te Faki ou bien Jeteki makanda mamo mafueti kuzikutaka na ku Yelusalemi. Nayebi te Jeteki soki azali malgré eza na Kikongo soki azali te ah, azali nzembo wana ntango nayokaka yango makambo oyo etikali so mosika te. Mwa blocage ezali wana pamba te bapesi biso tango totonga. Tozo koluka moyen, moyen eza kokoka te. E tango mpe ya crise bapesi biso totonga Yelusalemi, ngai nazomona bato ndenge bazo komipesa pression kasi na maboko vide. Bokanisaki ngai nayebi te, mais nayebi. Alors toyoka nanu nzembo alobi nini tango si ekokaki nango allez soki asilisi faki nde akobeta anime. Makanda manzanango makutakana. Merci Jeteki, merci Faki. Eza na Kikongo me elobi ke ntango si ekoki, tokozela lisusu te. Yango wana toza koloba ete nalingi koyoka te kuna bakimbangiste basali boye, babebisi to basali boye eh, eh. Bapapa balobi tokoteya mokili mobimba. Angola lamuka, Brazza lamuka, RDC lamuka, pamba te kilo ya mokili mobimba eza na maboko na biso. 37 000 familles ah na Brazza bakangamaki, batindi bango na Tchad, na Bangui, na Kinshasa. Na Angola bakangami, batindi bango awa na RDC, kuna mpe banyokoli bango. Awa bakamati bango nyonso, bamemi bango na likolo. Lakisi ete oza na nzela. Sikoyo ntango ekoki 2007 ya demarrage, pamba te na sanza ya avril e soki ezalaki le 26, soki le 27, etoile mosusu emonani. Bato ya mayele balandi, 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 eh, ezwi direction wapi? Ya Afrique centrale. Eye kotelema, nayebi te soki etelemaki wapi, me na RDC esika nini toluka. Eye kosala na sanza ya mai, eye kotelema awa. Ngongo balobi ai likambo monene, bongo tovanda kaka na ndako, totonga Yerusalemi te, e makambo nyonso ekomi pembeni. Lelo soki nalobi ke Israel, mokanda yango invitation, boya, bakoya, bakoya, boya te. États-Unis bakoya mbangu po babengami. Kasi soki natali toza nanu na pasi, kasi likambo yango ekokatana ndenge nini? E nani akokata yango? Volontaire toza na esengo, pamba te pasi na periode ezali ke toluwe mituka, tosombi biloko ya kolesa nkamba, toye kosala susu ntsinsani na eloko na yo ya kolia na nzela. Tala monta nga mpe naye kobakisa 10 dollars. Pasi, me Nzambe akofuta mpo ekobimela epai mosusu te, kaka awa na maboko ya Tata. Ezangi na eloko te. Maboko ya Nzambe na yo etonda makambo nyonso. Tobosana te, tomema sango ya malamu. Toyebaka ke kamba eza kotongama ndenge nini. Pesa na Nzambe na yo, Nzambe na yo akokanisela yo. Tokozonga awa, tokosala ya 2009, tolekisa lisusu, pamba te makambo oyo tobandi komona, Nzambe alobi ntango ekoki. Ezosalanga mpasi mpo na bandeko, kasi botiaka biso mpe na mabondeli. Tomikitisa bandeko, boyebi na libuma papa Kulutu, na libuma papa Mfuma Longo, na libuma papa Mfuma Mbanza, esengeli tozala esika moko. E, obosanaka biso te na mabondeli. Biso nde tomikitisa, tolanda lingomba alingi nini. Petelo, fungola ya likolo mpe ya se napesi yo. Ekangami awa na se, ekangami na likolo. Efungwami awa na se, efungwami mpe na likolo. Likambo wana nde tobosanaka. Mibeko tobosanaka yango mingi. Ntango okufi, yo okokende kuna, okoloba lisusu te. Oyo bakolobela yo, oyo batikalaka. Moto ya bozwi na Lazare. Moto ya bozwi aleli, tinda Lazare akenda koyebisa bango alobi te. Moïse aza kuna, ba Aaron bazali kuna. Soki bayoki te, bakoya komona pasi wana. Totangaka Bible malamu malamu. Petelo fungola yango oyo. Malgré mpo na kozwa ye ezalaki pasi. Filet tika yango. Papa kulutu alobi na recuperer bino, na bwakeli bino filet, to recuperer bino. Eza likambo monene oyo esalaki Nkolo Yesu. Papa kulutu aye koloba yango, naye ko recuperer bino. Yango wana ba tata ba mama tozala makasi. C'est vrai mosala tata Nzambe ezali pasi. Monike ah ba papa baza lisusu te. Biso tokosala na biso susu te, tokosambela lisusu te po ya bango bakei. Mais wana te. Na 5 mois tomonaka photo oyo na ba tricot tolataka bango misato batelemi esika moko. Likambo ya papa kulutu ye alobi ngai nde nalingi nakende, ngai nde moto ya liboso naza kokende, bino bokolanda nsima bino baleki. Papa Fumalongo, papa Dialunga alobi ah yaya tika makambo wana tokende kosolola na ndako. Bamoni ke Biso bato toza na mpasi mingi, bakende kokata likambo. Yo na ngai nde bakokatela likambo, toke kokanga likambo mpo solo emonana na mosala oyo osalaka. Bafingami mingi, balobi na bango makambo mingi. Yango Papa Mfumalongo alobaki ete he, bisengo oyo ekoyela bino ngai nakozala te. Mais ekosala nga pasi, fallait nazala mais nakozala te. Bisengo ya mingi Nzambe abongiseli bino mais nakozala te. Kasi na molimo nde bango bakosepelisa biso, ba mosusu te. Bakofongola porte ya bisengo, kasi condition totonga Yelusaleme. Fuma Mbanza aza ko insister Yelusaleme, Yelusaleme. Soki bomonaka nga ntango nyonso nalobaka Eza likambo batikelaki biso. Bato bazotinda biloko na bango, bamosusu ba, ah, bino kaka Nkamba, bino biso awa tokolia te. Toyokaka ata elobami wana wapi ekokoma. Ba blocage ezali oyo elobaka papa Batandu, Batobia, Bangesoni, nkungu ya Saraba. Ah, bato misato oyo baza kofrene Yelusalemi ya kala etongama te. Nakanisa mpe na ntango na biso bazali balingi te Yelusalemi etongama, me balobi ke likambo ya motuya toza nango awa, e soki totongi te ntango nini likambo wana ekosalama? Batata bamama, esengo nde eleki mingi Na koya na biso na programme toza nango mpo toyeba epa tozokende, likambo nini toza kolanda mpo tobatela likambo yango mpo mboka ya tata Simon Kimbangu etongama te, efo etongama mpo mokili mobimba bakoya kotala biso soki totongi te banani. Ye alobi mbongo na ngai ezali bato, likambo mosusu te, mbongo na ngai ezali bato. Na kati ya bolingo, mibeko mpe misala, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.